moins na pris attends mon père il était roi bien jayaki celui qui monte ligne était solution koyati papa zoyo dans la kantia qui descend da kala ndeke lumumba ku photo saka blé orti lelo congolais saka ennemi ya Congo ko bongeza ka nzambe te ko bongeza fort ya mutu ko batela mbongo ze fort ya mutu mais ko fungola loba pisa okendo koma tina rompo koma na bato ba yebana ba kuye yo wana nzambe faut ya bien yokanga bien koma kocha cho na terrain pocha bina match zotu na coach na tia chimique to ya munduki wana tali coach. Je te dis avec amour. En tout cas. Tant on a boya même lilingi na yo. Ah to comme na pio et que tonga wa wapi. Tant to comme na mo lilingi eye. Parce que je pardon. Et lilingi na que tonga wapi. Ngai na so bango clair, na so ko raté. Wa e na bango clair na mashakate. Nzamba récupérer ngana ti mutu moko fefe. Ah. Chiki na boya depuis bon mois. Pourquoi na ngai bibamba. Ba prétanga trop le quoi joueur na Milan kende genga kende Sochaux. Tellement d'enfants n'a pas ma famille belé n'a pas pu nous tabou la malamuté. Oh. Non pas ce conseil. N'a pas se retrouver mutu comme elle école. Tona ko timbela na bima loko anda munda. Bima loko la aveugle ta kel mutaka na miso abatu moyo ka soni amoni binote moyo akoka bino soni nani. Yongo yoto kende ko tomoni simito zongi no penza. Na kende ki poto ya ko fanda te ko beta tour pas la ki poto eloko te. Na lo bango peut clair de fateli. Je m'attends pas. Poto lo temelite kana kende ko na zongi à l'élite pas reflet. Na lo bina yo toyaba tunakwena hii modèle nangeza yiti vie nangezo dépendre nanga kolo mukele makamba chilanga tokola tono fares moko na terrain mais rôle ngana ko salisa ya yote me bale moko bamsu babenga mate baide bango po banginda ke bana begiso bapesa ba faute na ba difficulté okoko bela te sans futema pia ko beche sali suma ke bana begiso na ba ko benga na ba ko panza famille na bino pamba tatana mambo ko bengi bandoki nzamba te option école la souffrance kolo mukila utalola ya afutela wapi mais mukila zaki ya bango mona iso futela mais babi ko zanga ya lisuru tala bible iso futela wapi toke malembe soko sali 3 ans na ki journalé elongi roza jeune mena kacho komi koko ava po nyoko mino ko mama benda ki ya kilo alors bana polele na ke poto la poto ke zelo côté ko bongeza rien na ke poto kuna tala na zonga na zongi na la sakaki et puis mko na zongi na mataki 207 po ba mona ki depuis poto na bakisho na zongi sasa na ko mata voiture ni taxi na ko mata 207 na mata 207 ya bibwa na aéroport njiri bato hotelo passer joni yo oh na matiba kolina sima na mata yo ko chauffeur moko soni te mata liboso mutu moko kita kote na sima e utaki bibwa na matina tuni okia pa bina ke bitabi bato ba okam na bato ba filmer toketi tokomi bitabe chauffeur tuni ngoketi wa pinga bina na limiter na nzela kwa lurabi res bombe kaka baramoto pona meka abi makapasa tipe to komi na telemisi na kiti batu bakamwa mutu oti pota zo kitana na DC pona mama tout est vanité kende cimetière tala muta bonga na patron e banaka te comment na mukili pona ko fungola piste baninga bazali ko bosomo na ngoka kama toza génération moko mutia mabe nani akitate ya bino français nini classe nini zo ko pesa session na pays te oyebi Congo pour que marchaka te oyebi ba papo basala na bonatra na bo zakaf na ba honnête ba to l'état tile lo ba bima impayé mais ba nyoko ma pona passe ya Congo comment mutu moko bozuye ka yo komi na poste engagé ya komolia mbongo matricule ali aka mbongo sakende musame ba papa ba militaire passe ya Congo ba satilo na passe comment ba ko fungwa mitema Congo fungwama alo ba no clair yo kanga bien okangi biso 2 semaines semaine to pesi utinga biso kendo lukalipa boya su mercredi boya su vendredi so yete opoko rataki ya moko mais ngana lesa ka bana na ko sala wapi pona église atia mabe dans comment c'est moi avant lambi ça fufu na tala baba na tuni ba to lero mo pa ko ya tuni ba nyamoso pesa ki kombo ada yo kaka na Eva okotika Eva lokwa na gasa fufu se ko tambola tina menkau ko luka nini na lola avion pesa ki te boîte ça ki te Eva za premier districteur na Adam moni premier infidèle Adam na bisema kama miki so yo kinga confiance ya moninga nesa madame Keba ngakolo yo nakoyeba mwasi aka na bolingo te na fufu pe so teringa fufu d'abord modèle ko simba ka kilo na ngonde na ningisi na kati so ke so bina lokwa bili fo momi ringina ya santé te oui fo mo ba feza kilo otombola loboko mo lokole kwe wana shera ninginga bien boso mtelingi fo makasi conseil na pesi yo jamais ça na tato ko tia mukia tonda silisa so ka tali abana bimi lokoso sous votre demande bolela qui trop pasteur John habité enfin na quel que la binoye malheureusement il était prouvé mais quand même loko là contrat na biso ezaka ko CPC bino objectif na biso ezaka ya ko divertir bino ya ko informer bino pe ya ko divertir bino to sait pas que les locs to partager bon moment ou en tout cas son langage moko na mort
Montréal. Puis tu vois, ceux qui ont fait le plateau, à qui je dis bonjour, Pasteur John. Bonjour, ma sœur. Bonne santé. Très bien. Sincères condoléances. Merci à trop. Tu as sa petit frère, propre. Vraiment, Koufilo na tongo. Moni, il y a le bébé ça. Moni vie, il faut yokaka. Mutakufa ba fo yoka atayoka. Te nalobi, na lo belasko ba batikali, poto Holanda. Tana bi fo yoka, oyoka. Pourquoi bi ko yoka? Na epesio conseil. Ko umela na mukile leki muto achi ba million na banki. Est-ce que yebi? Oui, na yebi. Merci. Ko nuna epesa me n'importe qui te. Okoyo ko zana ba million monunu te. Ko za pauvre monu onuni. Génération na biso to koma soko zana mbongo ba pesi o valeur ça ba tout état d'âme ko kemo moti na li na dokonuna. Lelo tous les papas na maman ceux qui a bongate ata comme 65 ans 95 to mona ika pa pamba. Or to les papa na maman ndeko solo nuna lokola ba bango konginde sa makamuna na yo. Na yo konginde anzambe te. Mama yo kande na loba ko kataka te. Batei bino mabe yo tikanga na sirisaka yo bimse ko sa contradiction ko 23. Ko bongeza ka nzambe te. Ko bongeza fort ya mutu. Ko batela mbongo ze fort ya mutu. Mais ko fungola loba pisa okendo koma tina rompo koma na bato baye bana ba prier yo wana nzambe. Faut te ma bien. Yo kanga bien. Longola ko bongo ko tsango na prière. Ko tsaka prière makamu nzamba bomba yo na kutangola malamu obanga nzambe. Mais ko lukeza yo ne bimiselo ngina mo ikende. Batela yo. Ba ouverture nde nzambe ndatinda ba fungola. Beglise le lota. Yo moni batei bino mabeli kamukeka nzamba ko sala asa sala nyos. Faut za ronzima. Tina na onde nini? Poste ni nyoela na terrain. Comment coach a na terrain pour bina match zotu na coach na tia chimique to ya munduki wana tali coach chama ele na moko on comprend nga awo ye mukili chama ele na yo moko merci comprendre nga très bien OK bien yango moni au 2022 mes condoléances pour les linga na kufi petit frère na solo bani ba mema ke na ba fimuka nyamunya abeta copie na vraiment 100 francs atongi ndako nemi balemi sak bikenda kenda na ebité na makamusu wana ayi ko bala so mwasi musu so ngende ni se na lo bana no clair ngande kolondeko na changwa na close to yeli yangote yaka parenthèse kaka merci na ko boya pe côté ya te pona tisonga matanga na musana nga ya yango wa cop no merci cop na ngate cop ya kolomgila changa pona ko sunga bato bako yoka batosa ma sœur no peso conseil na vie soko ye conseil gratuit to sa bato ba liboso to lia mama bota yo atatanga te yoka mingi. Maman na yako peso conseil ki toko koleka ba camarade ba peso kopa mbongo. Très bien. Ngana ko peso kopa mbongo zui na komi su jaloux. Na ko komona su ndenge na pesa ke kopa komi mabe. Na bandi ko lelo makamu mususu soko ndiminga pona pe ko permettre tour ya mbongo ndoko ke dinda na liwa na liburu pe liwa. Yo kama très bien. Yango mo na peso conseil. Premier ennemi na yo muto asa pembeni. Oh, je te dis avec amour. En tout cas. Tant na lo baka boya même lilingi na yo. Ah, tu comme na pio et que tonga wa wapi tant to comme na mo elingi eye parce que je pardon elingi na ke tonga wapi na le biboy monde na ça ah to ça na pio côté elingi kei na éviter so ça ba mouvement azomona na te ake tonga nga wapi et na comme na mo ya moninga aye sala elingi lo banini bande ko na propre ko mela bango mbondo boko kana bilongi bango bako koto mabele ça oyeba. Je te dis avec sincérité, na mona ba maman ba trahir bana, na mona bana ba trahir ba papa. Na opeso konspira lo biboy. Oya zwina note ceux qui age poussani ba koma ka kondima ye muke na ndako. Ba kolinga ba pesa valeur na muto atanga te aza zoba tana ni mesoko beti ko pangindi asi lo kumyo safa la famille. Oya bonga te ata lo bima ka malamu ba yoka ka ete. Ba mona ka neti inaperçu. Tala ba fille lelo akubimina ba camarade ay ko li français na anglais maman abote ya meme nefu mamoni pas pamba avant di malikambu fo ba ninga ba pese raison ndimi nda yoki par rapport à maman so maman me ko ba maman go sala fille la vie comme na monde de modernisation biso to comme na android maman tambola na makamamboka or maman ti akoli ata mon android te ana sagesse ko tambwa na vie ko le kabato lelo yokanga pete na peso conseil ko bonga la plupart bo mona e asibi kisi te ko bongeza loko la classe soko dingo tongola musapi bange bazo sakana yo kanga mutema timba kaeta tanga yo zo tango se bima kwa zo ba jesu le ko na balabala tango boko koma na tongo na classe mtotomba musapi yo bango bako kama azama ela ziwa wapi bino bo sakana ndenge na chaka ndenge pe ko bongeza ngai nazo bango clair nazo ko rater wa na bango clair na mashaka te nzamba récupérer ngana ti mutu moko fefe chiki na boya depuis bo mwana
kokola nanga ya bibamba ba prétanga trop le quoi joueur na Milan kende Gengan kende Sochaux tellement na fanda pa ba famille belé na ba pena mtaboko nga malamu te na pas ce conseil na ko se retrouver mutu kama ile ko ekoli tona ko timbela na bima lokwa ndamu so na landisi sama batu batanga na ko zoba famille to zalaki bano batanga ka batira bango fufu ebe ngalo kana tanga te fona za makoko tanzu ya nzungu to kende ville bango balati bilamba tombola po ba maki ba Loriane ko l'école ngalo kana tanga ka te fo sapata tombola no so mona keza mabe me balatinga na kanai yo kama kamna bisayo okokimela wapi yo kama kamna est-ce que na développer pasteur John bon enfant pona biso que ko sous-estime ka mutu te vie oya komi na terminer ça rond point te tala et bien maman bato bakamu ici bato ba pesi solution ba famille soko tali ba kanisela bango mabene bandi yango na pesa tous les mots soko ya lokola nga bar poto bima lokola aveugle ta tkeli mutaka na miso abatu moyo ka soni amoni bino te moyo akoka bino soni nani yango yo to kende poto moni simito zongi no penza na kende ki poto ya kofanda te ko beta tour pa la ki poto e lokote na lo bango pe clair devant télé Dieu m'attend pas poto lo hotel te kana kende kuna zongi ya l'élite ba reflet na lobi na yo toyaba tumtu na kwena yi modèle nangeze ya ité vie nangezo dépendre na nga kolo mukele makamba chilanga tokola tono fares moko na terrain mais rôle ngana ko salisa ya yote me bale moko yo zoka bale pour dégager na muso zoka bale pour finir ça bi n'était ça comprendre faut ba rôle oyela na fait ce conseil période toza maman na fait ce conseil na lenga kutu poto te nzambe achanga na courage yo yebi na musalo na osala na teyanga makolo na wololama na kena na babisi wapi persévérance futaka soko dingo resi na visa na persévérance ya litanga pompier ezakana oyi pompier kufa bakango mine belastique na kosi mais ça litanga moko za katete nga su pompier te muke mke na kita tango litanga kiteke tutaka beto soko tali beto na litanga ebalanité beto le litanga na makasi mais soko sali 6 mois 4 mois au moins que beto et toboki comment litanga ma ya pepele toboli beto ya makasi dikola mbamba nzele fu e fungwami babiso faut persévérer na vie en tout cas quel message so que pour réussir kanga matoi bako chola bako seka ya na nzela monsieur ali pambo lipa famille na bino na bana quartier fu mona ngo fo soko yoki maroba yokeli yo ozangi lipa soko koti na nzela kama fasho ko ba wololi yo ntoko moni lipa ba monsieur ba benga mate ba ide bango po banginda bana begiso ba pesa ba faute na ba difficulté okoko bela te sans futema pia ko beto za lisuma bana begiso na ba benga na ba ko panza famille na bino pamba tatana mamba ko bengi bandoki nzamba te option école la souffrance kolo mukila utalola ya afutela wapi même mukila zaki ya bango mona iso futela mais babiko zanga ya lisuma tala bible iso futela wapi toke malembe mukila zaki ya bango tanga kenda ko sexe bemba Lazare bibemba ba santé saka ya Lazare bazake be na cimetière o ali saka enda sexe la muka kolo mokila zanga parti prima sexe muta bomba ki chez bango ba mtu bozela lola bosamba nakosi bate ya vérité oya biya ya te o sa contrôle technique 2022 o checker tala na o seka po na à l'aise na comprendre mokili bien tala moninga naza jero talu ka bale na kanai na ibida bale po se boko tianga na zale so kwa ki bale na kangi feinte ko jogo yeyo ba pimele passe po za meilleur mais so ka si approuver ka na force kate na sala ka rôle pesa melanga yo moninga ko parlar so ke zati na zakanya so ke mona fungula mi situ sika ngana za lion ba lesaka na zote azaka goigo ya kufa avant na za lion o ya liaka mpuko ata nyoko mi makima kimba mbang alors bano polele congolais ya biso nyonso tanto ko zonga salu na lumumba wana pe mabete problème nange za boy na pasi bo sa ba cérémonie lumumba kufa ki boy monument bana na iti lo bazana bana nkasi bazo kemba na nzala bakomba lumumba parce que bazolia comment ebembe kufa kana bazo somba faire $100 pour bon honorer makambele kana TV me bakolo ye propre baza bazo balola na nzala ba polele nanga ba dissection papa mbana te na nga kotala TVT na maman conseil gratuit soko lingyo zo lipa vite talela yo bonga bongo kipe makambo susu soko bongi te ko sans distraction te donc le beso kufi to bito honorer yo odingo te ko na kufa te ngana kufa lelo te atala okola te eronuna te conseil gratuit ko se prendre makambo teli liwa te yo comprendre nana lula liwa azate personne yo rappelle conseil gratuit mende to ya pose na motema malama ko sunga baninga na Congo katela ka vi corner na makanisi na bomba na banki na cha wap un jour na kokufa na kotikela bana banani comment na kena motema mabia ko peksa baninga bazwa oli kombele batu bakelu katina bangola bakufi na accident kombele batu bakeba ba Brazza ba bimba zoba ba beti bango na bitumba ba Congo Brazza likolo ya pays soki ozaki responsable malamu kitaka ta ko lia nde ba voyager te
et bela ba congolais ba fene ba pays moko soko moni abongata kimaka nzala mboka nini mutulo kwa ngana âge 35 ans na tambu saka ndoto na ngapana keluka na côté ni mama leka kotondi sanga to tata mwasi alors ba no clair ko so ndiminga bien mboka nini na âge na za so pesi mkongo na ba compagnie ndoke sambwa ba konti mona ka ba libanais na ba ndé ba onyokola biso ngana fa na limité na mona ka ba jeune ba mama qui journal so kota 6h ko bima 16h tala mbongo bazwaka oki pays mao mais comment boy ko na ba mindele te ki bozo sala bana mboka mabe bo résoudre des problèmes na bango rien soko sali 3 ans na ki journalé elongi roza jeune mais na kacho komi koko ava po nyoko mino ko mama benda ki ya kilo alors bana polele Pasteur Johnny biso je te dis soko bali moi si na Congo oza ki journalé 3 ans wana makasi ya mbeto wana mkongo libaya tamso na batanga wisi mama nalo bano makambo sans flatterie ngana kenda ki journalé bazonga na kima na yosa mundelo tali poite na ajinanga mutanzo to mikozo même c'est ça qui a 85 kg ata yo moko ça normal nandi makapa benga na compagnie non Natalia Jangabi non na kokufa pona lelo te pia ka 2 semaines comme ça ngabi mema même ya nini ana boya na fanda te lelo nzambe asalite et belle vie yo moninga na peso conseil moko soko moni mutu na vie aboya na ko luka fanda kanyi maboko te kake lukezo alipolia ko kota na kacha mabea na kacha na nzoto mutu te o juger na likambo yemo ka fungoni muno kwa lobate conseil gratuit et moi ça kimi libala comment etalioté mobalo ndeni abengani mwasi etalioté na loba no clair ndeni mukolo bazaka pia kerti lelo mama kanga monoko ba pia kamingo mwana bato eza bisoté okole libere nzambe moka tio na touche tantôt nzamba zotala so ina pamboli avant famille na ya ko batena na nzamba na mona mabe nzamba ko tiko na pia quand même ileki no propre ko bengo na kombo on a yebisi yo pia ke ko komelo ti mama abota yo ko motongo pa bande ko mususu ke tala bango ko ah oui on a raison na lo ba no clair ya solo au fan pour sentir que mama zo tonganga pa nini nzamba la tsoka keba yango na peso conseil na vie pour comme un objectif il faut mona mamona mbwa voilà keba pe na vie facilité bon ça va vent so lingi facilité ou là na cimetière après ce conseil na vie faut transpirer na vie tambola ni kenge na moni bandimi alelo bakomi lo yenge balingi prière mingi sababu bimisa nzoto na moyi baki ndoka lipa nzambe nanga ko sala nzambe nanga ko sala oko mabonde na yo lole ko fungwa mais pose alipa ko sila matanga na le clair tala ngana ko tete alléluia 2022 ya bino otombola kichola tsango za rema mais ça passe à l'obi rema oui après rema ko zela lipa wapi kongo misale zangi mboko yo tala ngako na premier mutu na lokota mikata masangu kote ba nix ba kalinga ko ya wana nakendaka ko bena na 200 francs ko mema ka conteneur nako ma personne bundi na vie mama na bundi te ngande pena ngabe na ko andeke amfute me fanda ki pananga na pesa ko na 4 corner mutu mbakola kiti na 35 lokota 500 francs bangayo yombo nako mela miliki kana ki mukolo sinda bulukuti omwe na bela kate yana timu sina mela so tambi o azotongola mena njela muno na munoko bangayo no ke poto zongi zala te na ke poto la poto ke zelo côté ko bongeza rien na ke poto pona tala na zonga na zongi na la sakaki et puis ngona zongi na mataki 207 po ba monaki depuis poto na bakisho na zongi sasa na ko mata voiture te ni taxi na ko mata 207 na mata 207 ya bibwa na aéroport anjiri bato hotelo passer Johnny yo oh na mati bakolina sima na mata sima yo ko chauffeur moko soni te mata liboso mutu mo kite kote na sima e utaki bibwa na mati na tino okia pa bina ke bitabi bato ba okamo na bato ba filmer to keti to komi bitabe chauffeur tino keti apinga bina na limiter na nzela kwa lurabi res bombe kaka baramoto pona meka abi makapasa tipe to komi na termisi na kiti bato bakamwa mutu oti pota zo kitana na DCC pona mama tout est vanité kende cimetière tala muta bonga na patron e banaka te comment na mukili pona ko fungola piste baninga bazali po bosomo na ngo kaka metoza génération moko mutema be nani akitate ya bino français nini classe nini zo ko pesa session na pays te na libo na meminga ngambo okise bakonza mboka na okise bakonza mboka te na okise biso nyonso yo ndenge tozana yo na lingo ka pona pierre na zimbongo na kokimu na pesa conseil vrai au moins na prix ata mon père ene tu roi belge yaki so biso moto lingani te solution ko yaki papa zo yo ngana kantaki des ordres kala ndenge lumumba kufa to zaka blé or ti lelo congolais zaka ennemi ya Congo décision ya utaka na ndongo zelo bilo bate Congo na yo kama bebele Congo na yo ka nyonso na pesa conseil
RDC c'est que bongeza Satan te mauvaise foi bato. Je te dis avec sincérité. Très bien. So yo kinga na zo souffre. Oyebi Congo pour que marchaka te. Oyebi ba papo ba sala na bonatra, na bo zakaf, na ba honnête bato l'état. Ti lelo ba bima impayé mais ba nyoko ma pona passe ya Congo. Comment mutu moko bozuye ka yo komi na poste engagé ya komolia mbongo matricule, ali ya mbongo sakende musame ba papo ba militaire passe ya Congo ba sati lo na passe. Comment ba ko fungwa mitema Congo fungwa ma. Alo ba no clair. Yo kanga bien. De tala léopard bato balati étoile. Bakoma ko tamba makolo ba lobi le soko mono di mata betaka ba. On dirait mutu moko akemba ba zaka bisenga senga badabu mwana. Mutu apesa étoile na pays pour motia ta na compte ya salaire à $500 par mois ko kufa passe. Mais pona ko yiba soko koti lelo 100 000 bungi. Comment pona ko yiba bozaka champion pona ko posa ka presse ba bamba kiawa. Ko yiba za te IGP. Yo ko po ba bamba kaka o to tala nanu soki budget ko simba bakangisi ba ndeko nanga na ba no clair tala. Na lingi Congo koleka yo to lingi Congo koleka ngate. Conseil na ngai ya. Tika batu bayoka to ba ko lukela Congo solution ko bima. Conseil gratuit. Pesa makamba yo ko ba ko ozo compliquer ngama moke. Ti na compliquer. Ah ba no clair. Na lo makambo eza na voie normale zo même ko na ba vanti. Na yebisa yo ne na zawa douleur ya Congo eza na vilité. So ni mona passe ya Congo kota na ba kingabwa, kende mokali, kota na ba malueka. Talabana mikia ba 8 7 modèle bazo vivre. Ozo mona mwana comité na 9 ans amelata linzanza milikité. Ozo mona na ba no makambo clair. Est-ce que pays local miliki na Congo eza na niveau ni Angolais bundi guerre sa vimbi azaba zo tindika miliki na RDC mekune bitumbeza. Biso pays kimia poto mela miliki danger ti lelo. Lix. Na lo ba no makama miki. Mboka ninyo yo maser na lo ba no ndinga ni flatterie. Congo to komisa ba ko peso pose mo pour la population soko bimi zo lo ba na fier on dirait doki na mawa na tala ka Congo bena biso vérité na respectera tous les bakonzi ya on ko comprendre na Bible musela nzambo aboya ka bomengo ya musa ya député kala azai na raison abeta mali solo na mana saka na lepre général akala tango epa musela nzambo bine kende na Jourdain sukola 7 phobie obika amenga ko cha teti sima kende abika aka na bomengo pesa musela nzambo abaini zonga na bomengo na yo yoka Sego ya sima wazaki secrétaire musala nze passer ka ya sima akenda sima senga mbongo na bela le petit lelo libela basala nzamba lelo bazomo na passe ya population jamais ba komisa ba condition ba coûter na privé que ten ozonyo ko la pays changer ba donner ba ninga ba sepela pour que tout soit kimia te so ba kabele $100 et $100 bimi na tonga binzamba pambo nga na jeu avion na son budget mettons ba ndimbo ya l'église ora mona ba ndimo ba pesa ke valeur pas te ba ndiko chola bango bino nyosa na simba ta $5,000 Bosaka boy, tala muninga na kenda ki ba mbinga na mukonzi. Apesinga $100,000. Mwe lipamboli, je non wana message tin. Mosela nzamba kala tala ki te, so na zimbonga muto yo eza bien. Mais population na tia ka bango ba lelanga nzala. Na place pesa nga ke non pesa bango solution. Ceux qui ba su misala ba sali bando pesa nga mabonza na din. Comme ça notre tout bongi sko yaka na yo pona se plake mboke bo e bongi. Basela nzamba ba lelo boité. Je te dis, au moins na belgique 100 ba ele mabumu na bango. Ba tia ka bandimika ka Boss aimé, ceux qui nous tenir réclamation bon côté, bon quand motema tu es à passager, nous bosser là non, lola. Comment ça te bosser là lola mieux Sophie fait ah. Vraiment. Après ce conseil. Au kangi biso 2 semaines, c'est mettre au pesi. Pour dire comme ça que dans Lucalipa, boya sous mercredi, boya sous vendredi, so yete pour qu'on attaque ya moko. Mais ngana lesa ka bana na ko sala wapi pona église, atia mabe. Tala so yo kinga note original. Vraiment. So ko bimi piaka na vie, yo moko sa goy goy. Ba olanda to olanda. Note yo polele, yo moninga bar poto. Oso kende église na nzala bo prier ba lobi ami ositi ko tondi sa olia tambola monda te église bo esate bima na mo Lucalipa okotonda na molimo mire ko kwela ote po prier ezaki makasi mais po tonda ukolela bateya yo bo memi bimema mema na vie yo moni batu basambela ka mingi balela na nzala so ko tala ndeko kuti fufu a molimo etindi ngaya wa bongo mekede ko tindo wa place mususu ye bale ta et puis mutu ko nga so ko leki le poli alebe komi affaire ça se comprend. Dans comment c'est moi avant lambi ça fufu na tala baba na tuni ba to lero mo pa ko ya o ya kindenga na ya yo no mozonyo ko mandenga na nyokwa comment nga na ko ma pante ibage na Congo so kabila ba tutiti ngolo ko kwa ko tongo ba bango tala ba ya be na famille ba me ba so ba pa baleki ba bili na ba asali ya $800 bengile ki $10 ou $10 moi ce que tu kama pourquoi pire bango yo baleki na nga na ko tika bango te papa ku fatikela nga bango tangu leki abeti ko pa simbi $100 amoni ya mutu mabe oka yana bisa bongaka na $2000 bongaka te or bobo to linga famille bimisi ozo zoba so yo kinga Not original. Yo moninga mbongo nanga mwasi lia. Mama lokolo za miette, papa miette. Mwasi lokolo linganga makasi premier ministre. Là mwasi na pesa confesse ka pour entretien. Entretien ni. Mwasi sa entretien no boyo.
Attends, ça kovo bomanga sili. Entretien nanga na yebo etalanga ko la chemise ko la tote lobi atana boy boy. So to discuter to que no bunda na balabala. Po batakarte ba ki oza propriétaire privé ko tia lito ya sali passe ya pamba. Ah, soni. Nga so to bunda na be minga na bituma na lopango se ko sana mbanda na quartier. Ko boyo noki. Foto bunda na balabala. Kanga nga benanga loko zo torsionner po ba to sentir que oya nga yeyo mutako ko eta lié. Mamba soni so papa. Soni nini? Saka na mboko. Nga moi so jifenga na miso abatu. Ata lita me vimi na zo mona ko amour. Au moins lobby dollar. Si ça va problème moi. Ba to ngam so bato mbala. Mama nga kuna nga bofi ngo mobala ko ido me bani ngana moi. Tala, na Adam na Eva tala. Adam asalaire. Obi Adam nda bebisa mukini. Ozaka na bokilote tata moi cité mutoko sengo mbonga zati ba pesa moi si ofele. Mais ko tika kele nyoso ko tambaka na lolo ofele ko tala ka banya. Oso pesa ba kombo luka nini? Eva ko tika Eva nyoko mana lola. Sa mama le ki sa mama orphelin. Muke atali lio ka balio kanka mutema mobala ko zonga ke musana poko. Ada saka bolole hein. Tinyo ke kotala moi si aumeli tika na betele masolo ya kokosa. Si je comprends bien Adam de pesa atina yo. Adam de apesa privilège Eva beba. Pour ce que moi si mon bail bozaki boy ba ko sabino ndengeni. Vraiment. Muke Adam babimi. Adam conseil on pesa ba couple hein. Na yebisa yo ado ke wapi lo les yo. Lo la pe ba saka te. So ko to tambo bika na nzala bade ekwe bade zaki somo na mela de boy firbi mais okende ko lukandi no tika mwasi ye moko lion pe akala bande ko so mutute so ko tambo zo landelo ko ambwa tule banyamo so pesa ki kombo Adam yo kaka na Eva okotika Eva lokwa na gasa ku buzo ko tambola tina menkau ko lukandi ni na lola avion pesa ki te boîte za ki te Eva za premier districteur na Adam. Mon premier infidèle, Adam. Na bisema kama miki. So yo kinga confiance. Ya moninga, nesa madame Keba. Nga koloyo. Na boba mwasi kana bolingo tena fufu pe. So teringa fufu d'abord modèle ko simba ka kilo na ngonde na ningisi na kati. So ke so bina lokwa bili fo momi. Ringina ya santé te. Oui. Faut mon père fait ça kilo. Otombe la mo lokole kwe wana shera linginga bien. Boso mtelingi fufu makasi. Conseil na pesi yo, jamais ça na tato ko tia mukia tonda silisa. Soka tali abana bimi lokoso. Moi si malama tini ka ba fufu nyonso na bango le bango le na sanya ya tata. Soki tata tonda tikini bango ba wole lokolo kwa dépôt. Nakosi? Soko tielinga mukia na toni tena kata ya mwana ko mobali mabe. Comment 20 000 francs za fufu lokwa rotin. Makamti fo we barako. Ngabi loko ta mobali akala.